isomele suka bisanga tata ndenga balobaka fati betomu kwa ntombolo ndeko ndimela ngai ya venisha ba yango deja makomi kosplante yango avec impact na ideologie zoko ta goudron kaka ndenga tolobaka bana kongo e bana c'est la première fois a venisha ba oyo kobanda na cinema ezoko matina presque sa vubu ezobeta madata avec impact na ideologie grâce à nani ndimela ngai grâce à mou kwa ntombolo mukishi mwana ya mama mate voici betomo kwa ntombolo oyeza la idea kobongisa mboka Congo comme lokola allemand d'Afrique ndenge moko lobaki ngo deja ezomona na awa na misu ndenge Congo ezotonga mabisika na sobe parti no so bientôt mara munyo so te zonga normal zela kitoko merci na mokonza mboka et merci na gouve oyeza toujours na liste ya mokonza mboka pona kolandela misala ndenge ezo salama yango na reportage lelo tantinti na pena tonton Jean-Sib Akitaki pona kolakisa bino ndenge misala ezo salama awa na commune ya Kasavubu na direction Chaba oye bandi na enseignement ezoki nokobima ti na prince Kasavubu oye banda Congo banda etikala kosalama te malelo grâce ya moko atombolo mokishifati betombo tala bino moko réalisation ya boye esengo e wapi awa na Kasavubu ndeko nanga kotya kutu libaya te parce que misala boye foka ya mwana mboka de père et de mère oyo bakongo bandoki to badongo miso bazolinga babundisa me biso nyonso tozakaka na nsima moko atombolo mokishi bolanda bino moko ndenge miso ya lelo eza na impact na ideologie eke abonnez-vous massivement sur votre chaîne. Tout simplement, sur votre chaîne de référence auto mesana comme vous me sentez en hôtel Sabino. Évolution et votre travaux dans le cadre de la boucle. Je suis là et ça peut évoluer. Merci à vos familles qui vous ont dit que vous avez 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 bandana e bande ndenge nini musala e bandaki to bandaki na bino kuna liboso kuna le bataki deja ba 080 na minute wa baki deja ba 0 ba 031 kala mimi te tozo ya ma vraiment a robe na kati ya route na bino yango to yelo to komi na direction sha ba kote ya ya prince na bino ya ba ya kanzela o ima en tout cas do monde ya ba sa deja rembler ya ma bile donc kala mimi te ba bo sa bo sa da ba remblement na ngobo wa 080 ba wa ke na bino pote ba ba continuer toujours dans sala musala na kati ya prince na bino j'espère bien tout taïsa qui nous non musala e bandit na ko ba sus na ko la ki sa bino de yango ni lelo to kiti lelo sus na sha ba pote ta sa bino continuer ba travaux de ni musala e no salima merci à vous merci ma fanyo so bolinga ka bino bo s'abonner vraiment massivement vous partager l'émission bo liker yango na vraiment pour ça vraiment et son moment ka si yango na to bo sa na ka te ko pesa mbote na ba oyo ba da ko sponsoriser bino na ka to so mat na télévision na bo sa ni te ko pesa mbote na nge pa ya mama yu na ka to trist bien ba mama so sa mo na pote ya tamo muta bo ya zate o bo ya zelo mina e abalo na sima babiye moko mama yu na ka to trist bien merci na fanyo so bolinga kabiso mbaba bonjour et bien na papa ou sama ba na kasi ola mais pour le moment na kasi kinta sa ba sa son on ska bizali sans oublier papa aimé tous à casa di moi ma tete ya tongo na kasi ya Canada ba sa station on pna ya ebili na pesi sous mbote na ngai pa ya mon ingénieur de Lux babi ingénieur Gustave Fouroy na kasi ya Afrique du Sud babi moi na poto ya tongo ba sa station on comment ya ebili babi biska bizali no bo contient toujours na ko partager mes missions bo la été beaucoup ça bizo vraiment et son makasi na bo sante ko pesa sous mbote pa ya papa Didier Kandolo babie moko mobala mulai mobala mbinga na kati ya Canada babi mo na poto ya tongo mtabu ya zulu mina ya baoli na sima babi babo shuna yo bisika bizwa mibino toza awa na engineer jansi comme ça ata isa bino konsulte ya batu nous élevons nos cœurs vers toi nous élevons nos cœurs vers toi nous élevons Nous élevons nos cœurs vers toi. Car
motema yesu tomami liboso na yo dans ma vie, grande chose dans ma vie, c'est
Yes. Toyele lo na mikumba
ya makolo na yo sango mikuso yo lo bato e pai na yo biso bato na mikuba biso ba etone ba ko pesa biso amen. Apôtre Gary Kibonge, le chant du coq, le sabre. Yoka lo sambo nangai, Zambe, yoka kolela nangai, Zambe, yoka lo sambo nangai, yoka kolela nangai. Kasi ya kolonga satana zambe na ngai bundela ngai bitumba na sangi makasi ya kolonga satana na mongongo na ngai na ngai na beleli zambe yokalo sango yango na mongongo na ngai na ngai na beleli zambe yokalo sango Nangalo sambo nangai ekoma epai na yo enza pour mes abonnés ndika to banana bino banana e bande pe to comme na bino tina soko babini nyango sila kate emission na biso comme vraiment lo suka merci na bino so bozaki vraiment bo soba télévision na mikola ngota la ni o tina bombo ata saka bino ko na moko yango lelo vraiment to yaki vraiment lelo en kate ya route c'est monsieur chaba pona ko montre bino continuité à travaux de nous ça vraiment de salement merci enfin nous vous êtes toujours fidèle vous partagez ba émission bon like pour celle sur comment et sur ma casse merci na papa Oussama na Katia Hollande vraiment ma salutation la nous comment et belle sans oublier des cas depuis Canada ba yo de ma comme voilà mon live voilà mbinga ba remerciement la nous comment et allez oublier sans oublier mon ingénieur de Lix Balobi yé mon co papa Gustave Ngoi na Katia Afrique d'ici ba remerciement la nous comment et belle beau s'abonner vraiment massivement partager mes émissions de liker tout monde à suivre. Bye bye.